Shalom, shalom, shalom peuple de Dieu. Mbote mingi na bandeko nyonso oyo tozali na mokili mobimba oyo bozali kolanda biso na ba exhortation oyo ya sango malamu. Liboso tobanda ba exhortation na biso ya sango malamu, topesi Nzambe Tata merci oyo apesi biso ntango kitoko oyo. Tobondeli biso banso na nkombo na Nkolo Yesu Masiya. Seigneur, topesi yo merci mpo tozali malamu, nkombo na yo ekumama, nkombo na yo esala na lokumu. Ozali Nzambe malamu oyo opesi biso ntango kitoko oyo, Nkolo, ya kopartage lisusu sango malamu, Nkolo, na bandeko na biso nyonso bakolanda biso. Tika ete liloba oyo, Nzambe, oyo tokosolola, Nzambe, evanda na mitema ya bandeko na biso mpo te bamona bolamu na yo, Nzambe, oyo obongisela biso nyonso. Mokonzi ya partage oyo ezala mpo na lokumu na yo, Nzambe Tata Mokeli, na nkombo na Nkolo Yesu Masiya, oyo azali Nkolo, Mobateli mpe Mobikisi, nde nabondeli boye. Merci Seigneur. Amen. Liboso ya kobanda ba exhortation na biso, tokofongola ba Biblia na biso na lombango. Tokotanga lelo na mokanda na tokotanga lelo na mokanda na Matthieu. Tofungoli mokanda na Matthieu, tofungoli na mokanda na Matthieu, tobandi na tofungoli na mokanda na Matthieu 1, tokobanda yango na 18 kino na 24. Tokolobela concernant lelo teme na biso ya masolo oyo. Teme na biso ezali ete Yesu Masiya azali nani? Yango nde ezali teme na biso. Yesu Kristu azali nani? Oyo nde ezali teme na biso ya ba exhortation oyo tozali kosolola. Mpo nalingi nasolola na bino bandeko na ngai ya bolingo, mpo moninga na ngai tozalaki na ye atunaki ngai mpo na nini biso bana na Nzambe, mpo na nini biso bato tosambelaka, tolobaka ete Nkolo Yesu Masiya azali mwana na Nzambe mpe ye mpe azali Nzambe? Mpo na nini tolobaka boye? Ndenge nini akoki kozala mwana na Nzambe mpe ndenge nini akoki kozala mpe Nzambe lisusu? Yango lelo oyo tokoexpliquer bana na Nzambe mingi oyo baoyo bayebi yango, Dieu merci, eza malamu. Baoyo bayebi yango mpe te, tokoexpliquer bango mpona ko ntango mosusu mpona kokolisa connaissance na biso na makambo ya Nzambe. Mpo liloba na Nzambe eyaki na mokili mpo tobombaka yango te na bandako. Liloba na Nzambe eyaki na mokili mpo topartageaka yango na bandeko na biso oyo mpe baza mpe na posa na yango, mpo tozoyeba makambo ya Nzambe na nzela na koyoka. Na nzela na koyoka nde yango ezomema biso nde ete toyeba, mpo soki oyoki, okoyeba ete okoyeba oyo oyo oyokaki. Yango lelo tokolobela concernant Nkolo Yesu Masiya, ye azali nani? Po ndeko na nga wana, camarade na nga na ye, alobaki ke ye ayebi ete Nkolo Yesu Masiya azali mwana na Nzambe, Nkolo Yesu Masiya azali prophète, Nkolo Yesu Masiya azali grand maître, mais ayebi mpena te ke Nkolo Yesu Masiya azalaka mpe lisusu Nzambe. Ye mpena ayebaki yango te. Mais yango lelo tokolobela yango mpona bandeko mosusu mpe oyo bayebaki te bakoka koyeba. Tofungoli babiblia na biso na mokanda na Matthieu 1, tobandi yango na 18, tozokende malembe malembe kino na 24. Tokolobela lelo, tokobanda nanu na mbotama na ye nanu, ndenge nini ye akoyaki kobotama awa na mokili, mpo bato mingi mpe bayebi te ete bato mingi bayebi Nkolo Yesu Masiya abotamaki ndenge nini awa na mokili. Bato mingi bayebi te. Lokola mpe ndeko na ngai na mpe ye mpe ayebaki mpe te soki Nkolo Yesu Masiya abotamaki ndenge nini na mokili. Ye ayebi kaka Nkolo Yesu Masiya azalaki mundele, Nkolo Yesu Masiya abotamaki na famille ya bamindele, mais sikoyo abotamaki ndenge nini? Yango faut toexpliquer bana na Nzambe koya na ye na mokili, ayaki ndenge nini na mokili, mpo liloba na Nzambe elobi na biso ete koya na ye na mokili ezalaki bikamwa. Ayaki, abotamaki lolenge bato nyonso bakobotamaka te. Kobotama na ye ezalaki ya bikamwa. Yango lelo tokolobela yango na pokwa na lelo mpona koexpliquer bana na Nzambe, mpona koexpliquer bandeko nyonso to bato nyonso oyo baza dans les besoins, baoyo bazali kopusana penepene na Nzambe mpona koyeba mabombami ya bokonzi ya Nzambe, mpo bakoka koyoka. mpona kobakisa susu connaissance na bomoi na bango. Totangi liloba na Nzambe na nkombo na Nkolo. Ndenge Yesu abotamaki. Yesu Kristu abotamaki boye. Mama na ye Maria azalaki mwana mwasi oyo Joseph aponaki mpo abala ye. Kasi liboso te bafanda ndako moko, Maria azwaki zemi na nguya ya Molimo Mosantu. Mobali na ye Joseph azalaki mutu malamu pe alingaki asambwisa ye te na na misu ya bato. Akanaki te atika ye kasi ayebisa mutu moko te. Tango azalaki kokanisa boye, anjelu ya Nkolo abimeli ye na na ndoto, pe alobi na ye, Joseph mwana na Davidi, Kobanga kobala Maria te, pamba te zemi oyo azali na yango ewuti na nguya ya Molimo Mosantu. Akobota mwana mobali mpe okopesa ye kombo Yesu. Ezali ye nde mutu akobikisa bato na ye na masumu na bango. Makambo wana nyonso esalamaki mpo na kokokisa maloba oyo Nkolo alobaka na monoko ya profeti na ye. Elenge mwasi oyo ayebi nzoto ya mobali te akozwa zemi, akobota mwana mobali, mpe bakopesa mwana yango nkombo Emanuele. Elakisi Nzambe azali na biso. Tango Jozefe alamuki na pongi, asali se ndenge anjelu ya Nkolo alobaki na ye, mpe abali Maria. Kasi ayebaki nzoto na ye te tii tango abotaki mwana. Bongo Jozefe apesi mwana yango kombo Yesu. Alleluia peuple de Dieu. Lelo lelo tokoexplike bana na Nzambe, tokoexplike libota na Nzambe lelo concernant mbotama mbotama ya mokonzi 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 na biso abotamaki ndenge nini awa na mokili ndenge nini ye abotamaki awa na mokili lelo tokolobela yango ndenge makomi elobi ete awa liloba ya nzambe elobi na biso ndenge nini yesu kristo abotamaki boye Mama na ye Maria azalaki mwana mwasi oyo Joseph aponaki mpona mpo abala ye. Liloba na Nzambe elobi ete Liloba na Nzambe elobi ete ma, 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 mama, ma, mama, na, ma, mama ya Nkolo Yesu Masiya oyo biso nyonso toyebi ete na nkombo ya, ya, ya Maria oyo abota ye Tango wana Joseph aponaki, tango wana Joseph aponaki Maria lokola fiancé na ye, lokola fiancé na ye oyo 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 abongaki epai na ye mpona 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 kobala. Tango ye aponaki ye, liloba na Nzambe elobi ete Joseph azalaki epai na ye, Maria mpe azalaki mpe epai na bango, bazalaki mpenza ndako moko te. Mais sikoyo Joseph asepelaki Joseph asepelaki na Maria lokola mwasi oyo abongaki epai na ye mpo ye abala. Liloba ya Nzambe elobi na biso nini? Ntango wana bango nanu bafandi ndako moko te, ntango wana bango nanu ba, basangani te. Liloba ya Nzambe elobi ete Maria azwaki zemi ya Maria, Maria azwaki zemi. Zemi yango ewutaki wapi? Zemi yango ewutaki na nguya ya Molimo Mosantu. Maria azwaki zemi ya Molimo Mosantu. Alleluia peuple de Dieu. Zemi ya Molimo Mosantu, c'est-à-dire Nzambe oyo aleki likolo, nguya, nguya na ye ekitaki likolo ya Marie, nguya na ye efinikaki Marie. Na bongo Maria, Maria akomaki na zemi, azwaki zemi, zemi kowuta epai na Molimo Mosantu. Tozo kokoba na makomi. Kasi liboso te bafanda ndako moko, Maria azwaki zemi na nguya ya Molimo Mosantu. Mobali na ye Joseph azalaki mutu malamu mpe alingaki asambwisa ye te na misu ya bato. Alleluia peuple de Dieu. Liloba na Nzambe elobi na biso nini? Liloba na Nzambe elobi na biso ete ntango wana Maria azwaki zemi, zemi kowuta epai na Molimo Mosantu. Joseph ye pena, Joseph ye pena a, a, azalaki komitungisa, amitungisaki, amitunaki ete zemi oyo Marie azwi, azwili yango wapi? Zemi oyo fiancé na ngai, oyo ngai naponi mpo na kobala, azwili zemi oyo wapi? Ye azalaki komitungisa. Kasi likambo ya kokamwa awa namoni na Biblia ete Liloba na Nzambe elobi na biso ete Joseph azalaki mutu ya motema malamu. Joseph azalaki mutu malamu. Alingaki, alingaki te asambwisa Maria na miso ya bato. Kasi akanaki na motema na ye ete atika ma, Maria sans, sans ayebisa epai na bato, sans abetela mutu lisolo lokola ke ah, ngai na ngai na petite wana toza lisusu te to ngai na momi wana ah, momi wana momi wana ase nabwakisi ye masolo mpena esili na momi wana se nabwakisi ye momi wana momi wana ye na ngai toza lisusu te. Joseph na motema na ye azalaki mpena na makanisi wana te lokola ke asambwisa ye na miso na bato, kasi ye na motema na ye akanisaki, alobaki ete Nakotika, nakotika Maria, me nakoyebisa yango epai na mutu te. Wana ezalaki makanisi na ye selon ndenge liloba na Nzambe ezali ko, ezali koexplike biso. Soki tozali kokoba na kotanga makomi, liloba na Nzambe elobi na biso nini? Akanaki te atika ye, kasi ayebisa mutu moko te. Tango azalaki Kokanisa boye, anjelu ya Nkolo abimeli ye na ndoto mpe alobi na ye. Tango, tango ye azalaki kokanisa mpo atika Maria, ayebisa moto moko te. Nzambe Tata oyo amonaka mitema ya bato, Nzambe amonaki, amonaki, amonaki motema ya Joseph, amonaki ba pensee ya Joseph, amonaki makanisi oyo Joseph azalaki kokanisa. Nzambe amonaki ete Joseph azomitungisa na ntina na na ntina na na ntina na na ntina na likambo oyo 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 ekomeli ye. Yango wana ete Nzambe asalaki nini? Nzambe atindaki anjelu na ye aya koyebisa Joseph. Wana Joseph azalaki ya kolala, anjelu ya Nzambe ayaki, ayaki koyebisa Joseph, aya koyebisa Joseph nini? Tozali kokoba na kotanga makomi. Joseph, Joseph ye na, na tango azalaki tango aza, azalaki kokanisa boye, anjelu ya Nkolo abimeli ye na ndoto mpe alobi na ye, Joseph mwana na Davidi, kobanga kobala Maria te, pamba te zemi oyo azali na yango euti na nguya ya Molimo Mosantu. Ntango Joseph azalaki kokanisa, Liloba na Nzambe elobi ete anjelu ayaki koyebisa ye, anjelu awutaki epai na Nzambe, ayaki koyebisa Joseph ete Joseph mwana na Davidi, kobanga kobala Maria te. Kobanga kobala ye te, pamba te zemi oyo ye azali na yango, zemi wana ewuti epai na mutu te. Zemi wana ewuti epa, zemi wana ewuti na nguya ya Molimo Mosantu. Alleluia peuple de Dieu. Zemi oyo Maria aza nango ewuti na nguya ya Molimo Mosantu. Yango wana ete kobanga ko, kobanga kobala Maria mwasi na yo te. Wana ezalaki maloba ya angelu. Akobota mwana mobali mpe okopesa ye kombo Yesu. Ezali ye nde mutu akobikisa bato na ye na masumu na bango. Alleluia peuple de Dieu. Tango angelo asilisi koyebisa Joseph, alobaki na ye ke akobota, ayebisi ye ete akobota Maria akobota mwana mobali. Mwana mobali wana ye akobota, okopesa ye kombo nani? Okopesa ye kombo Yesu. Ezali ye nde mutu akobikisa bato na ye na masumu na bango. Ye nde mutu akobikisa bango. Mwana oyo akobotama epai na Maria, mwana wana okopesa ye kombo nani? Okopesa ye kombo Yesu. Ye nde akobikisa bato na ye na masumu na bango. Wana ezalaki maloba, wana ezalaki maloba ya, maloba ya, ya Nzambe. Wana ezalaki maloba ya, wana ezalaki maloba oyo angelo azalaki koyebisa Joseph, me maloba yango ekouta epai na Nzambe. Makambo, makambo wana nyonso esalamaki mpo na kokokisa maloba oyo Nkolo alobaka na monoko ya profeti na ye. Maloba, makambo wana nyonso esalamaki bongo mpo na kokokisa maloba oyo Nkolo. Maloba oyo Nkolo, Nkolo Nzambe alobaki epai na, ba, epai na profete na ye. Nzambe alobaki nini epai na profete, epai na profete na ye? Nzambe alobaki boye: Elenge mwasi oyo ayebi nzoto ya mobali te akozwa zemi, akobota mwana mobali, mpe bakopesa mwana yango nkombo Emanuele. Elakisi Nzambe azali na biso. Nzambe alobaki nini epai na monoko ya mosakoli? Nzambe alobaki na, epai na monoko ya mosakoli, alobaki ete elenge mwasi oyo ayebi nzoto ya mobali te, c'est-à-dire elenge mwasi, elenge mwasi oyo azali vierge, ayebi, ayebi nanu, ayebi, ayebi nanu mobali te. Elenge mwasi wana akozwa, akozwa zemi, akobota mwana mobali. Bakopesa mwana, mwana, mwana wana kombo, bakopesa ye kombo nini? Bakopesa ye kombo Emmanuel. Emmanuel elakisi, elakisi ete Nzambe azali na biso. Dieu avec nous. Dieu parmi nous. Yango bazobengaka ye Emmanuel, Nzambe azali na biso. Nzambe na biso elongo, kombo na ye yango wana, yango kombo bakopesa ye. Tango Joseph alamuki na pongi, asali se ndenge anjelu ya Nkolo alakaki ye. Tango Joseph alamukaki na pongi, Joseph asalaki lolenge mosusu te. Joseph asalaki mpe na, na, na ndenge na ye moko mpe te, na mayele na ye moko mpe te, mais Joseph asalaki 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 kaka ndenge angelu ya Nkolo ayebisaki ye. Asali se ndenge moko kaka. Liloba na Nzambe elobi nini? Mpe abali Maria, kasi ayebaki nzoto na ye te. Abali Maria, kasi ayebaki nzoto na ye te, ti ntango abotaki mwana, ti ntango abotaki mwana. Bongo Joseph apesi mwana yango nkombo Yesu. Liloba na Nzambe elobi ete ntango Joseph, ntango ange, ntango Joseph alamukaki, Joseph asalaki kaka bongo ndenge angelu ayebisaki ye. Joseph abalaki Maria, kasi ayebaki nzoto na ye te. Ti ntango ti ntango Maria abotaki mwana, ti ntango mwana abotamaki, mwana wana abotami na nsima Joseph apesaki mwana wana nkombo. Apesaki ye nkombo nini? Apesaki ye nkombo Yesu, ndenge ndenge kaka angelu ayebisaki ye. Joseph asalaki kaka ndenge angelu ayebisaki ye, asalaki ndenge mosusu te. Alleluya, peuple de Dieu. Oyo nde ezali ndenge, oyo nde ezali ndenge ndenge mokonzi na biso abotamaki awa na mokili. Ezali ndenge Nkolo Yesu Masiya abotamaki awa na mokili. Ye abotamaki boye. Mpo eza na bandeko mosusu, eza na bato ebele awa na mokili, eza na bana na Nzambe mpe ebele. Bakendaka mpe ba eglise, batangaka, bakendaka mpe ba eglise, mais ntango mosusu bayebi te ndenge nini, ndenge nini, ndenge nini mokonzi na bango abotamaki. Ndenge nini Nkolo na bango abotamaki awa na mokili. Ye abotamaki ndenge nini? Liloba ya Nzambe elobi na biso ete ye abotamelaki boye. Kobotama na ye ezalaki ya bikamwa. Abotamaki lokola bato nyonso bakobotamaka te. Ye abotamaki, kobotama na ye ezalaki ya bikamwa. Yango liloba ya Nzambe ezoloba na biso ete kote mosusu, liloba ya Nzambe elobi ete kote mosusu mwana wana, mwana wana akozala, akozala mosantu. Mwana wana akozala mosantu. Aleluya, peuple de Dieu. Azali mpe mosantu mpo te zemi na ye ezalaki zemi na ye zemi na ye ewutaki na nguya ya Molimo Mosantu. Nzambe oyo azali likolo na nyonso, Nzambe oyo aleki likolo, ye nde nguya, nguya ya Nzambe oyo eleki likolo ekitaki epai na e, e, nguya na nguya na Nzambe oyo aleki likolo na aleki likolo, nguya na ye ekitaki epai na, na Maria. Na ntango nguya ya Nzambe ekitaki epai na Maria, Maria ye pena azwaki zemi. Zemi wana kouta kouta e, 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 epai na nani? Zemi wana eutaki epai na epai na Nzambe. Yango liloba na Nzambe kote mosusu ezoloba na biso ete bakobe mwana, mwana oyo akobotama bakobenga ye bakobenga ye bakobenga ye mwana na Nzambe. Bakobenga ye mwana na Nzambe mpo te zemi wana ezalaki zemi ya nani? Zemi ya Nzambe. Alléluia, peuple de Dieu. Ezalaki zemi ya ezalaki zemi ya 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 mutu ya ya, ya mutu normal boye te. Zemi wana ezalaki zemi ya Nzambe. Zemi wana ezalaki ya Nzambe. Nguya ya Nzambe oyo aleki likolo, nguya na ye ekitaki, efinikaki, efinikaki Maria. Ntango efiniki ye, Maria azwi zemi. Alleluia, peuple de Dieu. Yango liloba ya Nzambe lilobi te mwana na bakobenga ye, bakobenga ye mwana na Nzambe, bakobenga ye mosantu, bakobenga ye nani? Bakobenga ye Emmanuel. Nzambe azali, Nzambe azali na biso. Dieu, par, Dieu avec nous. Bakobenga ye, bakobenga ye na bakombo wana. Yango ete nazo nazo expliquer bandeko nyonso oyo baza na se na moi. Nazo expliquer bana na Nzambe. Nazo expliquer bandeko oyo bazo balingi kopusana epai e, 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 epai na Nzambe. Ndenge kaka Nzambe ye moko alobaki na alobaki ete bopusana epai na ngai, bonga na kopusana epai na bino. Bandeko oyo balingi kopusana epai na Nzambe, epai na Nzambe Tata. Nazo ko expliquer bango ete ke grand frère na biso oyo Nzambe Tata atindelaki biso, mpo ye, ye nde moto aza grand frère, ye nde azali yaya na biso. Na bana nyonso ya Nzambe, mwana liboso ezali ye. Yango na yango yango soko otali soko otali na soko ozo ofungoli ofungoli mikanda ya Nzambe, kote mosusu bazobengaka ye bazobengaka ye fils de Dieu unique, bazobengaka ye mwana se moko oyo ya Nzambe, mwana se moko oyo ya Nzambe, bana mibale te, bana misato te, mais mwana se moko oyo ya Nzambe, bazobengaka ye fils de Dieu unique, mpo ye azali mwana ya liboso. Alléluia, peuple de Dieu. Oyo Nzambe, oyo Nzambe, oyo Nzambe apesaki biso awa na mokili. Oyo Nzambe apesaki biso, Nzambe alobaki ete napesi bino mwana na ngai, mwana na ngai ye wana napesi bino. Ye wana nde tobengaka tobengaka ye Nkolo Yesu Masiya. Tobengaka ye Nkolo Yesu Kristo. Tozobengaka ye Emmanuel. Alléluia, peuple de Dieu. Ye abotamaki boye awa na mokili, kobotama koya na ye awa na mokili ezalaki boye. Ayaki lolenge bato nyonso bakoyelaka te. Ye koya na ye ezalaki ya bikamwa. Yango tobengaka ye, tobengaka ye, tobengaka ye Nkolo na nyonso. Tobengaka ye mwana na Nzambe. Tozobengaka ye mwana na Nzambe, tozokobengaka ye Nzambe. Mpo na nini tozobengaka ye Nzambe? Mpo eza na ba ezali na ba religion mosusu, bango bayebi ete Nkolo Yesu Masiya azali mwana na Nzambe. Nkolo Yesu Masiya azali profete. Nkolo Yesu Masiya azali grand azali azali naloba nini? Azali le tout puissant. Mais bayebi ba, mais bayebi bayebi mpenza te ke Nkolo Yesu Masiya ye mpe azali mpe Nzambe. Wana nde bayebi yango te. Mais biso sikoyo telemaki liloba na Nzambe ndenge ezoloba na biso, ndenge Nkolo ye moko alobaki ete mabombami ya bokonzi ya likolo epesamaki epai na bino koyeba yango. Mais epai na bato mosusu, bango epesamelaki bango te. Epai na bato mosusu na masese. Yango ete yango omoni ete bandeko mosusu awa na se na moi bayebi bayebi te ke Nkolo Yesu Masiya ye moko kaka wana Nzambe oyo oyo a, ayaki na lolenge ya mutu, oyo abotamaki lokola mutu, alataki nzoto ya mutu, akomaki mutu. Bato mingi na mokili bayebi yango te, me biso toyebi yango mpo mpo nini? Ke Nkolo ye moko alobaki yango, alobaki yango na sasiki mabombami ya bokonzi ya likolo epesamaki epai na bino koyeba yango. Me epai na ba, epai na bato mosusu bango bango epesa bango epai ya bato mosusu, ndenge alobaki ete bazali na bazali na misu baz, me bazali, bazali komona te, baza na matoi me bazali koyoka te, baza na mitema me bazo, bazo kokata ntina te, lokola ete bazonga epai, epai, epai na Nkolo, bazonga epai na Nkolo na bango mpo te akoka kobikisa bango. Baza na mitema me bazokoka kokanisa yango te na mitema na bango. Me bino bopesamelaki, bino bopesamelaki koyeba mabombami ya bokonzi ya likolo. C'est-à-dire soki soki bayebi soki Nkolo Yesu Masiya azali Nzambe epai na yo, epai na yo mwana na Nzambe, to epai na yo yo mutu oyo ozo kopusana penepene na Nzambe, epai na yo likambo, likambo wana ekozala ekozala étrange te epai na yo. Eza étrange te. Po ye pena azali, ye wana pena azali Nzambe oyo oyo atikaki kiti ya bokonzi, oyo atikaki trône, oyo oyo, oyo alataki alataki nzoto ya mutu, akomaki mutu, akomaki mutu, avandaki na bato, atambolaki na bato. Tomonaki tomonaki nguya na ye mpe tomonaki lokumu lokumu na lo, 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 lokumu ya tata kati na ye, tomonaki yango awa na se na moi. Alléluia, peuple de Dieu. Yango nalingi ndeko na nga oyo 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 oyebaka te ke Nkolo ye wana Nzambe. Yo oyebi kaka ke Nkolo azali kaka mwana na Nzambe, azali prophète, yo oyebaka te ke ye azali mpe Nzambe. Lelo oyeba yango. Lelo oyo Nzambe Tata atindi ngai, atindi ngai lokola lokola mosakoli nasakolila na yo sango malamu oyo yo oyeba yango ke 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 mutu oyo Nzambe, mutu oyo Nzambe Tata atindelaki yo azali kaka mwana, az, azali mwana na Nzambe, me asuki kaka na mwana te, azali mpe Nkolo, asuki kaka na Nkolo te, azali mpe Tata, asuki kaka na Tata te, me azali mpe Nzambe. Alléluia, peuple de Dieu. Mpo soki totali, soki totali awa na Biblia, mpo Biblia nde yango ezali, ezali miroir na biso, biso bana na Nzambe. Tokotangaka mingi, tokotalaka mingi na Biblia, mpo te Biblia yango nde ezali kotalisa biso lolenge nini ekoki na biso koyeba kotanga mikanda ya Nzambe. Soki mikanda ya Nzambe totangaka yango te, tokozala mpe na connaissance te ya makambo ya Nzambe. Mais liboso ozwa connaissance ekoki na yo lokola ke yo oyoka nanu liloba ya Nzambe oyo oyo basakoli bazali kosakola. Na nzela na koyoka nde nsima nango nde yo okopusana epai na Nzambe, yo mpe okozwa mpe connaissance. Mpo biso nyonso soki toyebi mpe makambo ya Nzambe boye, eza lokola ke eza mpe na bato mosusu mpe bateyaki, bateyaki biso, bayebisaki biso makambo yango. Mpo moto moko te oyo aza na moto moko te awa na mokili oyo abotama na connaissance na ye, lokola ke abotama na connaissance na ye, ayekola te. Bato nyonso na mokili bayekolaka. Alléluia, peuple de Dieu. Liloba na Nzambe elobi ete toyebi ndambu, tosakolaka mpe ndambu. Mpo moto oyo ayebi, ayebi makambo ya Nzambe nyonso awa na se na moi aza te. Soki moto alobi ete ngai nayebi makambo ya Nzambe, makambo ya Nzambe nyonso ngai nayebi yango, ke ngai naza numero 1, moto wana aza moto ya lokuta, azokosa, azokosa bato, me epai na Nzambe azokosa Nzambe te. Mpo Biblia, liloba na Nzambe yango, yango moko eyebisi biso ete awa na, awa na mokili, awa na se, toyebi makambo ya Nzambe, toyebi yango ndambu, mpe tosakolaka mpe liloba na Nzambe, tosakolaka yango mpe ndambu. C'est-à-dire awa na mokili moto oyo aleki moninga aza, azali te. Biso nyonso nde toza awa na se na moi, tozali kaka tozali, tozali, tozali basali ya Nzambe, tozali mpona kosala mokano oyo ya motindi, oyo ya motindi na biso. Tozali kosala mokano oyo motindi na biso atindi biso, lokola yango tosalaka. Mokano ya motindi ezali nini? Mokano ya motindi, mokano ya posa, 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 posa ya mokonzi ezali nini? Posa ya mokonzi ezali ete koyebisa bato makambo ya Nzambe, bato ba, bato ba, bato bazonga epai na Nzambe, bato ba, bazonga epai na Nzambe, bato bazonga na alliance oyo alliance wana ebebaki, bazonga na alliance wana epai na Nzambe. Nzambe ako, Nzambe, Nzambe akoyamba bango. Nzambe afungoli maboko na ye, Nzambe azali prêt mpona koyamba bato oyo, bato oyo bakomaki mosika na Nzambe. Alléluia, peuple de Dieu. Soki totali na Biblia na, na mokanda na Jean, tokomona liloba na Nzambe ezokoloba na biso nini na mokanda na Jean. Tofungoli na mokanda na Jean 1, tobandi yango na 18 mpona kokonfirme bana na Nzambe ete Nkolo Yesu Masiya azali Nzambe. Bana na Nzambe mosusu oyo bayebaka te, to bandeko mosusu to bato mosusu mpe oyo bazali ntango mosusu baza mwa moke mosika mpona makambo ya Nzambe, bango bayebaka te ke Nkolo Yesu Masiya azali Nzambe. Soki tofungoli na Biblia na mokanda na, na mokanda na Jean, na mokanda na Jean 1, tobandi yango na 18, tobandi yango na 18. Awa Nkolo, awa Nkolo ye azoloba nini? Alobi nini mpona, mpona ko, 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 mpona kotalisa biso lolenge azali? Alobi nini? Totanga yango, totanga yango biso nyonso na, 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 na kombo na Nkolo Yesu Masiya. Totala na Biblia, mpo Biblia nde yango nde ezali, yango nde ezali mpena kopesa biso mpena, ezokopesa biso lolenge nini ekoki na biso kotambola. Mpo soki oza mwana na Nzambe, soki otanga, otangaka Bible te, na sens ke ezali, ezali mpena erreur makasi oyo yo ozali kosala awa na se na moi. Mpo liloba oyo Nzambe atindaki yango, atindaki yango mpo na yo na ngai, tokoka kotangaka butu na moi. Liloba na Nzambe elobi ete bokomedite liloba oyo jour et nuit, bokomedite yango ntango nyonso. Fo tanga liloba na Nzambe, yo mwana na Nzambe, mpo na kozwa connaissance, mpo na kozwa mayele, mpo na kozwa lolenge nini okoki kotambola na se na moi, lolenge nini okoki kozala liboso na bandeko na yo oyo toza na bango na mokili. Nyonso na se na, nyonso na kati na Biblia awa tokomona yango, lolenge tokoki kovivre na bandeko. Nyonso ezali na Biblia oyo Nzambe, oyo Nzambe Tata atindela biso. Totangi liloba na Nzambe na mokanda na Jean, tofungoli na mokanda na Jean 1, tobandi yango na 18 mpo na kotalisa bana na Nzambe, kotalisa bango ete Nkolo Yesu Masiya azali mpe Nzambe. Mpo bato mingi bayebaka te ke Nkolo Yesu Masiya azali Nzambe. Yango lelo oyo bato oyo bayebaka te, lelo oyo bayeba yango, bayeba yango na, bayeba yango na nzela, na, na nzela, na nzela ya, ya, ya ba exhortation oyo, oyo Nzambe Tata apesi epai na mo, epai na mosakoli na ye oyo azali, azali kosakola na pokwa na lelo. Totangi biso nyonso liloba na Nzambe na nkombo na Nkolo Yesu Masiya. Mutu moko, mutu moko te nanu amona Nzambe. Alleluia peuple de Dieu. Tolanda liloba na Nzambe. Mutu moko te nanu amona Nzambe, kaka mwana na ye se moko oyo azali Nzambe. Alleluia peuple de Dieu. Liloba na Nzambe elobi ete mutu moko te nanu amona Nzambe awa na mokili. Nani, nani oyo akoko, nani oyo akoki kotombola loboko aloba ete ngai namona Nzambe, ngai nakutana na Nzambe? Liloba na Nzambe elobi ete mutu moko te amona Nzambe. Nkolo Yesu Masiya ye, Nkolo Yesu Masiya awa na mokanda na, na, na mokanda na, Nkolo Yesu Masiya awa na mokanda na Jean azoloba ete mutu moko te nanu amona Nzambe. Mutu moko te nanu amona Nzambe. Awa balobi ete mutu moko te nanu amona Nzambe, kaka mwana na ye se moko oyo azali Nzambe. Alléluia peuple de Dieu. Kaka mwana na ye se moko, mwana na ye se moko wana, mwana na ye ezali nani? Nzambe atindelaki biso bana boni awa na mokili? Nzambe atindelaki biso mwana se moko, ye wana nde Yesu Kristu. Ye wana nde Kristu. Nzambe atindelaki biso mwana na ye, mwana na ye se moko. Ye nde, ye nde mutu azali nani? Azali Nzambe. Alléluia peuple de Dieu. Yango nalobaki ete Biblia ezali miroir na biso, biso bana na Nzambe, oyo ekoki na biso kotalaka ntango nyonso mpo na kozwa connaissance, mpo na kozwa mayele. Ntango mosusu mpo bato mosusu bakosa biso te. Liloba na Nzambe elobi ete bandimi oyo ya Bere bazalaki ntango nyonso koverifie na makomi, bazalaki ntango nyonso kotala na, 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 na mokanda ya Nzambe. Soki, bazo, soki bazali koyebisa bango makambo ya Nzambe, ezala na eglize, ezala esika nini, bazalaki koverifie na, na, na makomi mpo na kotala ete makambo, makambo oyo pasteur azali koloba, makambo yango eza vrai to ezali faux. Makambo oyo nganga-nzambe azali koloba, makambo oyo profete azali kosakola, makambo yango eza vrai to ezali faux. Bazalaki ntango nyonso koverifie, bazalaki ntango nyonso kotala na makomi. Yango wana biso mpe tozala bandimi ya bere, tozala bato, tozala bandimi oyo eza malamu toyokaka, me toyokaka kaka te, me toverifiaka mpe lisusu, totalaka mpe susu na Biblia mpo na nzela na koverifie wana nde tokozwa susu connaissance susu ya koleka. Liloba na Nzambe yango ndeko na ngai ezoloba, elobi ndenge nini? Elobi ete mutu moko te nanu amona Nzambe, kaka mwana na ye se moko oyo azali nani? Oyo azali Nzambe. Mwana na ye, mutu moko te nanu amona Nzambe, kaka mwana na ye se moko oyo azali Nzambe, mpe azali esika moko na Tata. Ye nde mutu ayebisi biso ndenge Nzambe azali. Kaka Mwana na ye se moko, oyo azali Nzambe, oyo azali esika moko na nani? Na Tata. Ye nde mutu ayebisi biso lolenge nini Nzambe azali. Nzambe azali ndenge nini? Ezali mwana, mwana na ye moko wana, ye nde mutu ayebisi biso ke Nzambe azali boye. C'est-à-dire Nzambe ezali ye, ye nde azali Nzambe. Alléluia peuple de Dieu. Yango tika Nzambe apambola yo ndeko na ngai, yo, yo oyo ozali kolanda mpena ba exhortation oyo, Nzambe apambola yo, abakisa yo su connaissance ya koleka. Po tozozwa connaissance na nzela na koyoka. Liloba na Nzambe elobi ete tozozwa connaissance na nzela na koyoka. Na nzela na koyoka nini? Ma, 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 maloba ya Nzambe. Soki ozali koyoka maloba ya Nzambe, okozwa connaissance ya makambo ya Nzambe. Yango Nzambe apambola yo, yo ndeko mobali, yo ndeko mwasi. To yo nganga Nzambe oyo ozali, ozali mpe koyoka ngai ndeko na yo nganga Nzambe, Nzambe apambola yo mpo nde toza boye nde nasilaki koloba. Tozali kaka, toza na se na moi, Nzambe atie biso, tozali, Tozali mpo na kosungana, tozali mpo na kosalisana. Tosalisana biso na biso. Oyo yo oyebi, oyebisi ngai, ngai mpe oyo nayebi, nazoyebisa mpe susu bato mosusu oyo bayebi te. C'est ça liloba na Nzambe. Liloba na Nzambe ezali bongo. Liloba na Nzambe ezali bilei oyo epesaka bomoi. Soki oza na bilei wana, soki ozali kobomba yango kaka mpo na yo moko, ndeko na ngai, ozali, ozali kosala mabe mingi na miso na Nzambe. Ozali kosala lisumu. Lisumu wana eza mabe mingi na miso na Nzambe. Lisumu wana ezali eleki kutu eleki kutu lisumu eleki kutu lisumu ya lisuma ya kindoki. Lisumu wana oyo ozali kosala, lisumu wana eleki kutu lisumu ya lisuma ya kindoki, eleki lisumu oyo ya lisuma ya moto bapesi kindoki. Mpo oyo oza na makambo, oza na makambo oyo oyo oza na makambo oyo oyo epesaka bato vie. Oza na liloba na Nzambe kati na yo oyo Nzambe Tata apesa yo, me liloba yango soki ozali kobomba yango mpo na yo moko, ndeko na ngai, yeba yango ke ozo kosala lisumu na miso na Nzambe. Nzambe, Nzambe, Nzambe akosepela, akosepela na bizaleli wana te. Liloba na Nzambe soki oza nango, fo partageaka yango na bandeko mosusu awa na se na moi. Mpo bato mingi baza na posa na yango, bato mingi baza na posa na yango, bakoka koyokaka. Mpo liloba na Nzambe epesaka kimia. Liloba na Nzambe epesaka kimia na bafamille, ezopesa kimia na bafamille, ezopesa kimia na mabota, ezopesa kimia epai na bato. Na nzela na koyoka liloba na Nzambe, bizaleli ya bato, bizaleli ya bato ezokochange. Molimo Mosantu oyo achangeaka, oyo abongolaka bato mitema, Molimo Mosantu ye azosala, azokosala mosala na ye jour et nuit, mokolo na mokolo. Molimo Mosantu azosala, azosala mosala yango ete biso devoir na biso oyo Nzambe apesa biso, devoir na biso ezali ete naloba makambo oyo Nzambe apesi ngai. Loba yango epai na bato oyo akoyoka yo mpe oyo akondima yango, ye nde nde akomona bolamu ya liloba wana. Alleluya, peuple de Dieu. Liloba na Nzambe elobi ete mutu moko te nano amona Nzambe, me kaka mwana na ye se moko oyo azali Nzambe. Ye nde mutu azali esika moko na Tata. Ye nde mutu ayebisi biso, ye nde mutu atalisi biso ndenge nini Nzambe azali. Mwana na ye wana ezali nani? Ezali Yesu Kristo. Ye nde mwana na Nzambe, mwana se moko ya Nzambe. Tobengaka ye fils de Dieu unique. Fils de Dieu unique bazali so ntango tozoloba unique, baza mibale te, baza misato te, maza kaka ye moko. Yango bazobengaka ye unique. Alleluya, peuple de Dieu. Mpo eza na bato misusu bayebaka te. Soki totali na Biblia, tokomona ete ezala kutu ba 12 apôtre, bayekoli oyo ya Nkolo Yesu Masiya, oyo azalaki kotambola na bango ntango wana ye azalaki, ntango wana ye azalaki kotambola na bango physiquement boye, bayekoli mosusu oyo Nkolo Yesu Masiya azalaki kotambola na bango, bango mpe bayebaki mpe te ete oyo azali kotambola na oyo bango bazali kotambola na ye azali nani. Bango mpe bayebaki mpe te. Bango bayebaki ye kaka aza moteyi, aza moteyi, aza mwana na Nzambe, c'est ça. Bango basuki wana. Bayebi ke a moteyi, mwana na Nzambe, bayebelaki kaka ndenge wana, me bayebaki mpena te bacatégorie oyo ezali kati na ye. Bayebaki bacatégorie wana te. Bien sûr, bien sûr azalaki mwana na Nzambe to azali mwana na Nzambe, mais esui kaka na mwana na Nzambe te, esui kaka na mwana na Nzambe te. Ndeko na nga, azalaki na bacatégorie ebele. Soki totali na Bibilia awa, tokomona ndeko oyo babengaka Filipe. Filipe azalaki ntango nyonso koyoka epai, azalaki ntango nyonso koyoka na matoi na ye, na matoi na ye azalaki ntango nyonso koyoka Nkolo, ntango nyonso koyoka ye ete Nkolo azalaki kolobela, azalaki kolobela concernant, azalaki koyebisa bango concernant mpona Tata, azalaki koyebisa bango concernant ntango nyonso mpona Tata. Mais Filipe, tomoni likambo ya kokamwa epai na Filipe. Filipe aza kotambola na Nkolo, mais ayebaki mpena te ke ayebaki te ke mutu oyo aza kotambola na ye, ye wana Tata. Filipe ayebaki ye te. Yango omoni ke na Bibilia awa, Filipe alobaki nini? Ke alobaki ete: "Nkolo, olakisa biso Tata, po te toluka lisusu eloko mosusu te." Nkolo, Filipe atunaki Nkolo Yesu Masiya ete alakisa bango Tata. Me nzoka kutu ke soki totali na Bibilia, Nkolo Yesu Masiya ye wa, Nkolo Yesu Masiya ye wana nde azali, azali, Nkolo Yesu Masiya ye wana nde azali Tata. Nkolo Yesu Masiya ye wana nde azali Nzambe. Mpo Nzambe ye nde tobengaka Tata. Mpo soki tozosala losambo, losambo tosalaka ete Tata na biso ozali na likolo, nkombo na yo ekumisama, nkombo na yo ezala bule, nkombo na yo ezala mosantu, bokonzi na yo eya, mokano na yo esalama awa na se ndenge ndenge ekosalamaka kuna na likolo. Ntango tosalaka losambo wana, losambo yango tosalaka yango ndenge nini? Tobandaka ndenge nini? Tobandaka te liboso ete Tata na biso oza na likolo, c'est-à-dire Tata na biso oza na likolo, kuna na likolo toza na Tata. Tata yango ezali nani? Ezali Nzambe. Alléluia, peuple de Dieu. C'est-à-dire Philippe ayebaki te oyo azoko, Philippe ayebaki Tata te. Ayebaki te ke, ayebaki te ke, ayebaki te ke mutu oyo nga nazali, mutu oyo nga, mutu oyo nga nazali kotambola na ye, ye Tata nde ye oyo nga nazali kotambola na ye. Mais Philippe ayebaki yango te. Mpo soki Philippe ayebaka yango, alingaki kotuna Nkolo motuna wana te. Tokokende na lombango mpona kotala makomi na Nzambe, mpona makambo oyo nazali koloba, to verifie yango na makomi ya Nzambe. Tolanda lisolo ya Philippe, ndenge Philippe atunaki Nkolo. Tozali kokontinue na mokanda na Jean, tokofungola na mokanda na Jean 14. Tofungoli na mokanda na Jean 14, tobandi yango na 8 kino na 10. Mokanda na Jean 14, bandeko na ngai balingami kati na Nkolo, tofungola na mokanda na Jean 14, tobandi yango na 8, tokokita malembe malembe kino na 10. Toyoka motuna ya Filipe. Filipe alobaki ndenge nini epai na Nkolo? Filipe alobi na ye, Mokonzi, lakisa biso Tata, bongo tokoluka eloko mosusu te. Alléluia, peuple de Dieu. Filipe alobi epai na Nkolo, alobi ete Mokonzi, lakisa biso Tata, bongo tokoluka eloko mosusu te. Tokoluka lisusu eloko mosusu te soki biso tomoni Tata. Po te makambo nyonso oyo toza nango posa, biso moko tokokende direct epai na Tata. Po te Tata akoka kopesa biso yango. Filipe ayebisi Nkolo ndenge wana. Filipe alobi nini? Filipe alobi nini? Alobi ete Mokonzi, lakisa biso Tata, bongo tokoluka eloko mosusu te. Toyoka mutuna, toyoka sikoyo réponse ya Nkolo. Nkolo oyo arepondaki Filipe ndenge nini? Awa Nkolo azali korepondre. Nkolo alobi ete Yesu azongiseli ye, Filipe, banda kala nazali na bino, bongo oyebi ngai te? Mutu oyo amoni ngai, amoni pe Tata. Nkolo Yesu Masiya alobi na Filipe ete, Filipe, banda kala oyo ngai naza na bino, banda kala oyo ngai naza na bino, banda kala oyo ngai nazo kotambola na bino elongo, nazo kosakola liloba na Nzambe na bino, nazo kobikisa babeli na bino, nazo kosekwisa bakufi na bino, nazo kosala makambo ya ndenge na ndenge na bino, banda kala oyo ngai naza na bino, yo Filipe, oyebi nanu ngai te. Alléluia, peuple de Dieu. Nkolo alobi ete banda kala naza na bino, yo Filipe oyebi ngai nanu te. Oyebi ngai te, Filipe. To continue makomi bandeko. Yesu azongiseli ye, Filipe, banda kala nazali na bino, bongo oyebi ngai te? Mutu oyo amoni ngai, amoni pe Tata. Alléluia, peuple de Dieu. Nkolo alobi ete mutu oyo amoni ye, amoni pe Tata. C'est-à-dire soki yo omoni Nkolo Yesu Masiya na bomoi na yo, elakisi ete omoni pe Tata. Omoni pe Nzambe. Po Nzambe ye, po, po, ta, po, po Nzambe, po Nzambe azali Tata. Nzambe tobengaka ye Tata. Soki omoni Nkolo Yesu Masiya, elakisi ete omoni Tata. Po maloba oyo ezali maloba ya mutu te. Ezali maloba, ezali, ezali pe maloba fonde te, mais ezali makomi ya Nzambe oyo ngai ndeko na bino nazali kotanga. Awa liloba na Nzambe elobi ete Nkolo ye moko azoloba, Nkolo ye moko alobi, alobi ndenge nini? Alobi pa Filipe ndenge nini? Filipe, banda kala nazali na bino, bongo oyebi ngai te? Mutu oyo amoni ngai, amoni pe Tata. Ndenge nini olobi, Lakisa biso Tata. Moto oyo amoni ngai amoni mpe Tata. Ndenge nini, ndenge nini olobi ete nalakisa bino Tata? Ndenge nini ozoloba ndenge wana nalakisa bino Tata? Soki, soki Tata ezali ngai, Tata ezali Nkolo Yesu Masiya oyo, oyo, oyo Filipe azalaki na ye wana. Ye, ye nde azalaki ye, ye nde ye nde azalaki sur place. Tata azalaki sur place elongo na ye, mais azalaki koyeba te ke tata, tata azali wapi. Mpo motuna ya Filipe ezalaki ete e, mokonzi lakisa biso tata. Etange, etange mutu oyo baza na ye wana, ye wana tata oyo baza na ye. Mais Filipe ayebaki te. Eza ndenge moko mpe bana na Nzambe mingi awa na se na moi. Bayebi ete, bayebi ete Nkolo Yesu Masiya azali mwana na Nzambe. Bayebi ete Nkolo Yesu Masiya azali profete. Bayebi ete Nkolo Yesu Masiya azali mokonzi. Me bayebi, bayebi te, bayebi te ke, bayebi te ete Nkolo Yesu Masiya azali mpe Tata. Azali mpe Tata, azali mpe Nzambe. Bato mingi bayebi yango te. Alléluia peuple de Dieu. Awa Nkolo Yesu Masiya azoko continuer komimonisa polele epai na Filipe. Nkolo Yesu Masiya alingaki, Nkolo Yesu Masiya amimonisaki polele epai na Filipe na makomi oyo nazotanga. Amimonisaki polele na c'est-à-dire Filipe akoka koyeba. Filipe alongola ignorance wana na motema na ye lokola ke ayeba lokola ke mutu oyo ye aza na ye, ye wana nde tata. Alleluia peuple de Dieu. Ndenge moko pe ndeko, ndeko mobali to ndeko mwasi to, to yaya to leki to papa to mama, ntango mosusu yo mpe oyebaka yango te, ntango mosusu yo mpe oza nano ntango mosusu na ignorance oyo Philippe azalaki na yango, ntango mosusu oza ntango mosusu na, na kozanga koyeba oyo Philippe azalaki na yango. Mpo liloba ya Nzambe ezoloba na biso ete kozanga koyeba ezali kufa mobimba epai na mutu. Soki mutu ayebi te, c'est-à-dire eza, eza lokola kufa mobimba epai na mutu. Na, na mokili, na mokili bato mosusu babalula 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 langage wana. Na mokili bato mosusu baloba yango liwa ke kozanga koyeba eza liwa ndambo. Kozanga koyeba ezali liwa ya ndambo te, meli kozanga koyeba ezali kufa mobimba epai na mutu. Eh, mais eza liwa ndambu te, mais ezali kufa mobimba. C'est-à-dire soki oyebi te, eza lokola ke eza lokola kufa, eza lokola kufa na bomoi ya mutu. Alléluia peuple de Dieu. Ndenge moko pe Philippe, Philippe ayebaki te. Yango esengaki lokola ke Nkolo amimonisa, Nkolo asi présenter polele pene epai na ye po ye ayeba. Alléluia peuple de Dieu. Bien-aimé dans le Seigneur, oyo eza ba exhortation, oyo ezali ezali mabombami ya bokonzi ya likolo. Oyo oyo Nkolo alobaki na biso ete bino bopesamelaki koyeba mabombami yango, bopesamelaki yango. Yango ete ndeko na ngai yo pe lelo epesamela yo mabombami oyo. Awa Nkolo azoloba nini na Filipe? Soki tozali kokontinue makomi, Nkolo alobi ete Ndenge nini, ndenge nini, ndenge nini olobi lakisa biso Tata? Ozali kondima te te ngai nazali na, na Tata pe Tata azali na ngai? Makambo nyonso nazali koloba na bino ewutaka ewutaka, ewutaka na ngai moko te, kasi Tata oyo azali na ngai, ye nde mutu azali kosala misala na ye. Nkolo alobi ete, Makambo nyonso oyo ngai nalobaka na bino, makambo oyo nyonso ngai nalobaka na bino, c'est-à-dire liloba na Nzambe oyo ngai nazali kosakola, oyo ngai nazali kosakolela bino, liloba oyo ezo kowuta epai na ngai moko te. Kasi liloba oyo ngai nazali kosakolela bino, makambo oyo ngai nazali kosakolela bino, ezali kowuta epai na Tata. Tata oyo azali kati na ngai, ye nde mutu azali kosala, ye nde mutu akosalaka mosala na ye, ye nde mutu azali kosala mosala, mosala na ye. Tata. Alléluia, peuple de Dieu. Awa, awa Nkolo Yesu Masiya amimonisi, amimonisi polele ete ye azali, azali pe Tata. C'est-à-dire bana na Nzambe mingi bayebaka yango te likambo oyo nazoloba. Liloba na Nzambe elobi ete soki mutu azali kosambela Nzambe oyo, Nzambe oyo ye ayebi te, to Nzambe yango pe ayebi pe mutu yango te, losambo ya mutu wana ekozala na pamba. Yango omoni ke, yango omoni ke mpona koconfirme biso malamu malamu, Nzambe Tata atindaki biso tosambelaka na kombo ya mwana na ye, na kombo ya mwana na ye se moko. C'est-à-dire ntango yo ozosala losambo, Ntango obandi kosala losambo na yo, ntango olingi kosilisa, fo tya na nkombo na Nkolo Yesu Masiya nde nabondeli na kondima, nalobi merci Seigneur Jésus Christ, amen. Ntango yo osali bongo, ezali wake mutu asali, ezali wake mutu, ezali wake mutu azoko, ezali lokola mutu oyo akomi lettre na lettre wana ye akomi na nsima atie signature na ye, c'est-à-dire que lettre oyo moto akomi yango ezali nani? Ezali un tel. Bakoyeba un tel wana na signature, c'est-à-dire Nzambe mpe akoyokaka losambo na biso to azali koyamba losambo na biso, azali koyamba yango na nzela na Kristu mwana na ye oyo apesa biso. C'est-à-dire ntango yo ozali kosala losambo, soki ozali koutiliser nkombo ya Yesu Kristu te na losambo na yo, losambo wana ekozala losambo ya pamba. Nzambe losambo wana akoyamba yango te. Alleluya, peuple de Dieu. Nzambe akoyamba losambo wana te, mpo Nzambe ye moko mpenza atindaki. So totali na Biblia, tokomona bato mosusu batunaki Nkolo, balobaki na Nkolo ete: "Mokonzi, eloko nini ekoki na biso kosala mpo tosala makambo oyo Nzambe Tata alingaka? Tokoki kosala nini mpo tosala makambo wana? Eloko nini tokoki kosala? Tokoki kosala nini mpo tosala mokano ya Nzambe? Eloko nini tokoki kosala?" Eza na bato mosusu batunaki Nkolo motuna wana kati na Bibilia. Kasi Nkolo ayebisaki bango ndenge nini? Nkolo ayebisaki bango ete makambo oyo Nzambe alingaka mpo bosala yango, ekoki na bino, bino fo bondima nano mutu oyo atindelaki bino. C'est-à-dire bino fo bondima, c'est-à-dire Nkolo ayebisaki bango, c'est-à-dire bango fo bandima ye nanu, nsima nango bakokɔta na mosala ya Nzambe. Mpo soki mutu andimi Nkolo Yesu Masiya te na bomoi na ye, mutu wana pena akotambola na nzela ya Nzambe te, mais mutu wana akotambola na zamba. Yango lelo na mokili tozomona bascandale ebele na ntango mosusu mpona évangile, ntango mosusu mpona makambo ya Nzambe. Tozomona bascandale ebele mpo bato mingi basimbi babibilia. Ozomona bato wana na mitema na bango mpena bandimeli mpena Nkolo Yesu Masiya te na bomoi na bango lokola mokonzi mpe mobikisi na bango. Bango mpena bandimeli Nkolo Yesu Masiya te, mais telemaki basimbi babibilia, bakoti na elanga Nzambe mpona koluka destruction epai ya bana na Nzambe, mpona kokosa bana na Nzambe. Yango tozomona bascandale ebele lelo na mokili. Mpo liboso oyo okɔta na elanga Nzambe, liboso okɔta na mosala ya Nzambe, c'est-à-dire fo ndima nano Nkolo Yesu Kristu na bomoi na yo. Na nzela na kondima ye, nsima nango yo okozwa mosala. Nzambe ye moko akopesa yo mosala oyo ekoki na yo, yo osalaka. Alleluya, peuple de Dieu. Basalelaka Nzambe kibudi kibudi te, basalelaka Nzambe mpe na mayele mpe ya kibumutu te, mpo makambo ya Nzambe ezali makambo ya molimo. Alleluya, peuple de Dieu. Makambo ya Nzambe ezali makambo ya molimo. Ndenge moko mpe Nzambe ye moko mpe azali mpe molimo. Nzambe ye moko azali esprit. C'est-à-dire soki oye na elanga Nzambe na, c'est-à-dire fo senga connaissance ya Nzambe. Nzambe apesa connaissance ndenge nini nakoki kosalela, ndenge nini nakoki kosalela Nzambe. Yango tomoni na Biblia, tomoni ete roi Salomon na bokonzi na ye, ntango azwaki bokonzi na ye, roi Salomo asengaki nini? Asengaki mayele. Asengaki Nzambe: "Nzambe, epesanga mayele, pesanga." Eloko ya liboso ye asengaki, roi Salomo asengaki bomengo te, asengaki bavoiture te, asengaki baimmeuble te, asengaki misolo te, asengaki bambongo te, asengaki mpe basi te. Alleluya, peuple de Dieu. Roi Salomo, eloko ya liboso oyo asengaki, asengaki Nzambe nini? Asengaki Nzambe mayele. "Nzambe, epesanga mayele nakoka kotambusa peuple na yo oyo, peuple oyo opesinga, pesanga mayele." C'est-à-dire Nzambe amonaki akosenga kaka mayele ye abiki yango kanga nasengi kaka mayele, pesanga mayele mpo kotambusa peuple na yo, mpo soki naza na mayele te, peuple nakotambusa yango te. Yango pesanga mayele. Na nzela na kosenga mayele wana, Nzambe asalaki nini? Nzambe apesaki ye na biloko mosusu kutu oyo asengaki te. Ndenge liloba Nzambe ezoloba na biso ete bolukaka liboso bokonzi ya Nzambe, bongo biloko mosusu ekopesamela bino lokola matabisi. Alleluya, peuple de Dieu. Eloko ya liboso ebongi na, ebongi na biso kolukaka, fo tolukaka liboso nanu bokonzi nanu ya Nzambe. Ntango yo ozwi bokonzi ya Nzambe, biloko mosusu oyo, oyo biloko mosusu wana oyo tobengaka ntango mosusu tobengaka ntango mosusu tobengaka libala, ntango mosusu ozo koluka mwasi obala, Nzambe akopesa yo mwasi ya kobala. Ntango mosusu ozo koluka ozo koluka mobali obala, Nzambe akopesa yo mobali obala. Ntango mosusu ozo koluka na libala yo obali, ntango mosusu ozo koluka bana, Nzambe akopesa yo bana, okozwa mabota. Ntango mosusu ozo koluka ndako, Nzambe akopesa yo ndako. Ozo koluka mosala, Nzambe akopesa yo mosala. Ozoluka, ozoluka mbongo, Nzambe akopesa yo mbongo. Ozoluka o ba voiture, Nzambe akopesa yo ba voiture. Alléluia peuple de Dieu. Nzambe akopesa yo nyonso. Mpo te yo so ozwi deja bokonzi oyo ye alakaki yo. Alleluia peuple de Dieu. Oyo ezali sango malamu, sango malamu ya bokonzi ya bokonzi ya Nzambe Tata. Yango nde nazali kosakola, koyebisa yango epai na bato. Tolukaka nanu liboso bokonzi ya Nzambe, bongo biloko mosusu ekopesa ekopesamela biso lokola lokola matabisi. Yango bandeko na ngai, Nzambe Tata pena apambola biso biso nyonso oyo tosili koyoka ba exhortation oyo lelo oyo biso nyonso toyebi ete Nkolo Yesu Masiya mokonzi na biso ye azaka, azali mwana na Nzambe, azali kaka mwana na Nzambe te, azali mpe tata, azali mpe Nzambe. Lelo biso nyonso toyebi yango. Moto nyonso oyo ayebaka yango te lelo nakanisi ke ozwi occasion ya koyeba ya koyeba ete nkolo na yo asuka kaka na mwana te me azali mpe tata asuka azali mpe nzambe yango tobengaka ete nkolo na nyonso tobengaka ete nzambe oyo nzambe oyo aleki likolo na se nzambe oyo azali likolo na nyonso nzambe oyo afandi na trone ezali nani ezali ye El Shaddai. Tobengaka ye nani? El Shaddai. Ye nde tobengaka El Shaddai. Azali likolo na nyonso. Nzambe oyo akela biso. Yango bandeko na ngai, Nzambe Tata apambola biso biso nyonso toyoki ba exhortation oyo. Nakanisi mpena ke Nzambe Tata asala asala biso nyonso bolamu, asala biso bolamu, tomona bolamu. Tika ete elamba ya Nzambe, robe ya Nzambe esala, esala yo bolamu. Yo oyo ozo koluka bolamu. Ngai mosakoli nasakoli, nasakoli likolo na yo ete robe, robe ya Nzambe, robe ya Nkolo Yesu Masiya esala yo bolamu. Wana yo olandi, olandi, olandi ba exhortation oyo, tika ete liloba ya Nzambe, robe ya Nkolo esala yo bolamu. Yo pambolama, o réussir na oyo nyonso ozali koluka Nzambe apesa yo mposa ya motema na yo. Tokobondela mpo na kopesa Nzambe Tata merci oyo apesi, oyo apesaki biso ntango oyo, oyo azalaki na biso lokola Alpha mpe asukisi na biso lokola Omega. Seigneur, topesi yo merci mpo te ozali malamu, nkombo na yo ekumama, nkombo na yo ezala na lokumu. Seigneur, merci mpo na ntango kitoko oyo Nkolo opesaki ngai mokonzi ya kosala partage ya sango malamu na bandeko na ngai nyonso oyo basili koyoka, basili koyoka ba exhortation oyo. Oyo nyonso ayoki exhortation oyo, Nzambe Tata, tika ete liloba oyo efanda na motema na ye, mpo te amona bolamu na yo, Nzambe, oyo obongisela biso. Nayebi ete ozali Nzambe Tata ya bolingo mpe ya boboto mpe ya boyengebeni. Yo nde ozali Nzambe oyo ozali Nzambe oyo oza na motema malamu epai na moto nyonso na se na moi. Mpo te liloba na Nzambe elobi ete yo nde okobimisaka moi mpo na bato malamu mpe mpo na bato malamu te. Yo nde okobetisaka mbula mpo na bayengebene mpe mpo na bapengwi. Okosalaka nyonso na bolingo mpo na moto na moto awa na se na moi. Topesi yo, topesi yo merci mpo te ozali tata ya bolingo. Topesi yo merci mpo te ozali tata oyo olingaka biso. Tika ete nyonso tata ya losambo na tika ete nyonso tata ya lisolo na biso oyo ezala mpo na lokumu na yo Nzambe tata mokili. Na kombo na Nkolo Yesu Masiya, oyo azali Nkolo mpe oyo azali mobateli mpe mobikisi na biso. Nde biso banso tobondeli na kondima lokola mutu moko tolobi merci Seigneur Jesus-Christ. Amen. Mpo na lelo ba exhortation na biso ya sango malamu tosilisi yango awa. Nzambe Tata apambola biso nyonso na kombo na Mokonzi.